Molimo Centre toko simba mokanda mwa tata Nzambe nde toko fungola bongo na mokanda Psaume 51 toko banda na couple ya liboso kino ya sambo. Psaume 51 premier couplet jusqu'à 7e couplet. Na Biblia onga nazanango eza ya ba fleuve eza bongo na page 538. Nde soki tomoni tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Mutu ya makomi yebisi biso ete epai na mokolo na bayembi. Loyembo na Davidi wana mosakoli Natana akendeki epai na ye sima na kokota na ye na Bataseba. Premier, Nzambe yokela ngai mawa lokola ezali boboto na yo kati na ngolu na yo monene boma bipengweli na ngai. Sukola ngai malamu kolongola mabe na ngai petola ngai na masumu na ngai. Po ete nayebi epengweli na ngai pe lisumu na ngai ezali liboso na ngai tango nyonso. Nasali mabe epai na yo bobele epai na yo moko nasali mabe na miso na yo. Yo ozali sembo na likambo lilobi yo pe ekateli na yo ezali peto. Tala, ngai nabotami kati na bokeseni, pe mama na ngai ajwaki zemi na ngai na lisumu. Tala, yo olingi ete solo ezala kati na motema, yebisa ngai boyengebene kati na ngai. Petola ngai na isope, pe nakojala peto. Sukola ngai pe nakojala pe lokola pembe na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Amen. Toleki bongo na premier tour ya banzembo tokoyembela ndenge tobongiseli. Molimo Centre
Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu tokosimba lisusu mokanda mwa Tata Nzambe po na mbala ya mibale nde tokoya kotanga na mokanda ya mitano ya Mose oyo ebengami Deuteronome mokapo ya mitano nzela muke ya liboso kino tuku mibale na moko.